Tozongi si matongo munena na nyocho tsali. Po batebele pe bakanela poto hein, kala, bajwak, ikan siwane tataka bibi. Nzambyo pabula yo na bato na yo wana na bakamarete na ba mama autorité. Oh, changana ngina bango jidi kanchi pana ko kancha bicho. Nzambi apambo la bino. Bo kancha pe batu buchuchu kaka bicho te. Tole kaka lelote, mukolo yoko yape o kancha. Totie likende, lokolo bo jima kanchi. Odette, Mama Solange Koutou, Mama Nancy, Mama Cécile, Mama Maminzao, Mama Godelif Mouzinga, Mama Nana Mokonzi, Mama Kabibi Mambala présidente. Membre Oyo Baza Awanakata Kinshasa, pour représenter Baba Moto. Mais pour la toute première fois, on voit une organisation à Baba Mama, Bazakana Poto, Bakanisi, Kolia, Nabandeko, Nabango, Bazala Kongo, particulièrement classe sociale, les classes sociales, y a pas, Baveve, Naba Orphelin. Donc, il y a Liboso comme ça, il y a Nzambe, c'est pour la toute première fois. Namona. Karine Mokonzi, la baronne. Bienvenue à tous, mesdames et messieurs, les très chers abonnés. Donc, au bout de la bise, on a différentes chaînes. Chez Mokonzi officiel, Miatem officiel, Fenkezanga, Wabino chef, Fenek Mokonzi. Donc, tous à Bongo, na commune Yamasina. Attends, on a le bas Masina. Tous à Bongo, puis na Katia Tchango. N'ebi ke batebele baby Tchango. Tous à na Katia Masina, quartier 3. Donc, tous au sani. Tu es assisté na geste oyo ba mama autorité basali ba geste humanitaire oyo nde tozana posa nango oyo nde tolingi oyo nde penda tolingi yango wana donc ba geste humanitaire oyo tomoni ba mama autorité na occasion ya un an ya ba mama autorité nde balobite bon biso tellement tozana poto biso tellement tozana afrique te tolingi na occasion ya un an ya existence ya biso ba mama autorité. Il faut tout sepela na mama ya veuve. Il faut tout kende ko aider ba mama ya veuve. Na mamuki o ba mama autorité bazwaki batindinga chef Enek Mokonzi na quelques membres oyo baza awana kata Kinshasa ba ko représenter ba mama autorité. Toi na kati ya église donc pona kokabola mwa mukie o ba mo autorité bazaki nango na yango na kotanga bongo ba mo autorité tomoni mama Odette, mama Odette, mama Solange Koutou, mama Nancy, mama Cécile, mama Maminzao, mama Godelif Mouzinga, mama Nana Mokonzi, mama Kabibi Mambala présidente, ba mama wana nde bazwaki mwa likanisi mwa initiative mwa idée mwa mukie bazaki nango balobite. Na mwa muke tozari nango to boy ko pesa bat na bar to mini sabatu masanga to bini sabatu na suka babunda na ena existence ba motorite babite photo fete na ba veve. Donc na bandeli mama Godé, na bandeli mama Odette, mama Solange Koutou, mama Nancy Cécile, mama Maminzao et puis mama Godelif Mouzinga, mama Nana Mokonzi, Mama Kabibi Mambala, la présidente depuis Paris,
ba maman wana nde basangi si moi quelque chose ba lobi to aider ba veuve na ba orphelin donc na bandé les sous maman Odette maman Solange Poto maman Nancy maman Cécile maman Maminzao maman Godelif Muzinga maman Nana Mokonzi maman Kabibi Mwamba la présidente mais tout au compte na kati to akabino ndenge nini ba maman ya veuve ndenge nini action en monde ni soleka ndenge nini moi remise ya mukie oyo ba autorité bazala kinango un an de plus ça s'est fait un an de plus bisanga ya ba mama ba kokisi inane balobite to romela masanga te balobite to kopesa batu mbongo ba mela masanga te ba va na bar te ba na suka nango bitumbe bima balobite photo kopesa ba mama ya veuve en plus na église Bakshion humanitaire ne ya boende tout ça na posa nango yango ngai pe chef nek mon konti na osenga na nzambe abakisela ba autorité abakisela bino ebele tous les mamans autorité wa kotisa ki nzambe abakisela bino obozanga ki tokota na kati tozwa quelqu'un qui en vue. Association ba mama bazalaka na poto ba bengango association ba mama autorité eza composé na ba mama oyo mama Nana Mokonzi mama Kabibi Mwamba mama Godelief Muzinga mama Odette mama Solange mama Nancy mama Cécile mama Maminzao bakanisa ki bakabula na biso mwa ndambo bango bazaki nango pona ba bonne fête isali ete mwa ba mikakatano ya mikie yango toye kozwa ngo lelo yango moni to pesi nzambe d'abord merci na tina na don o bayebi na kosala pe toyebi na ko transmettre ba mbote na bango ba bolingo na bango epai na bino mbote na biso voilà. To sepede na nengo bo kanisa choki bo ko kanisa mukiri bo bimba boe nengo bo kanisa na mbanza to zongi si matondo munena na nyocho sali po batebele pe ba kanela poto hein kala ba chwak bi kanisa wane tataka bibi ntambia pambo la yo na bato na yo wana na ba kamarete na ba mama autorite o changa nangi na bango judi kanisa pana ko kanisa bicho ntambia pambo la bino bokan chape batu bususu kaka bisote tole kaka lelote mukolo ko yape o kancha to tie dikende lokolo bo chima kanishi to bando ko jo merci beaucoup mama bonjour ngai komo la mambumba Ernestine nazali secrétaire ya kat église ya CFMC Mbanza mama to pesi bino mbote pona komo na Yesu na onios bo sali pona biso lelo o to sepeli makasi nzambe apambola bino alexa kusiso ya mikoleka na oyo bokansi biso lelo na mbalasi ya poto zwasu ya mingi koleka nzambe apambola bino ba mama autorité bino nyonso nzambe apambola bino baposhi na bino ekauka te nzambe afulikisa bino ntango nyonso po te bokansa ba mama veuve pe bana etike na kombo na Yesu amen. Merci beaucoup mama. Mama nani abaki akoloba mama bande komo na nkombo na Yesu merci ya libusu to pesi bino biso ba mama veve ya Congo nanu tomona yango te tokodi tokumi mikolo nanu tomona batu bakanisa biso te kasi na bulingo ya tata nzambi abumbira biso bino bokanisi biso na muke oyo tozwi merci bandeko nzambi apambula bino tata ya bulingo esuka awa te bokontinue po eza musala ya nzambi bozosala bokozwila yango ebelebele na likolo
Sika tata azali. Merci beaucoup maman. Maman tiens. Baba mon autorité hein. Ba maman nga autorité na tondi bino pe na kumi si bino tika te nzwamba zwa lokumu. Banda to banda na to mona boyete. Kasi loko bino bokani si biso. Esu kaka be boyete me continue tiki no kuna na suka. Nzambe atondi sabino ya kotondi sapinza. Yango na tondi yo na kumi si tote yo nzambe asunga bino pe. Amen. Merci beaucoup maman. Ma maman autorité au moni biso to zaliawa mbongo yaki en peine en retard mais tout ça dit quand même ben fort bilo que sombami selon calcul ndenge to sali la ki yango boye au moni ba maman bazali ba msusu nkoto bazali te ba oyo yaki ba kozwa ndambo oyo pesi mais bo continuer loko oyo parce que mbanza le kula ikoti na liste ya ba obusungaka biso totika la pena place wana vraiment mama na yebite na kuluba nini ngai na kubonde ya libonde ya suka oyo ko pesa benediction na bino nyoso nzambe abakisela bino susu bozui na ba effort na volonté oyo ko kanisa biso na paroisse ya CFMC mbanza nzambe apambula bino oyo busali merci mingi amen merci beaucoup et nji nzambe apambula bino Mokolo musubo bakisela biso bina po kote boza libozo ebele bele Zambia full sabino po ba mkolumbule zo ya bosunga biso ba veve kote na bana tike Bango pesi bino mbote mama mbote mbote en tout cas merci c'est l'ambiance na occasion est un an il y a existence ba mo autorité bonjour maman. Ah bonjour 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 bana na biso Zambia azwa lokumu po na bino ngai na sepeli mingi ya liboso na tondi nzambe nzambe wana oya tindaka bino po bosami sana mukili wana bokenda nzambe wana batela bino makasi ngai na sepeli koyena nga awa penana yo kozwa liboko ya biloko oyo en tout cas biloko wana tata ezala esugala moni yango kotesa mukenda moni tu webele kozala ebele fulusa ba mama fulusa ba mama autorité wana ba fulusa bafulusa bosala misala malamu nzambe afongola maboko na bino esika ekakamaki ngaku na moni ete ezofongwa makuta ebele ndako oyo ezotonga maclotire ndako oyo ezozalata bamama bilamba ya kitoko nzambe azwa lokumu mpo na bino yango ete merci mpo te na ye na zwi eloko oyo kino lie na bana nga nzambe apambola bino ngai na pesi merci ngai mama arieti na nyonso bosali na komisi nzambe na nga na pesi merci matondo matondo boumela kosala bokini kokwene liboso mpo biso tozali kosufri awa na congo nzambe asalisa bamama autorité toza toujours awa na district ya chamka nde nalobaki toza na commune ya masina toye koasiste na occasion ya un an ya bamama autorité nde biso chef nek mokonzi na bite ngai mpona kita sur place na landela ya makambo po naya diffusele bino na bachaîne na biso na badifférente chaîne na biso fenek mokonzi officiel chez mokonzi officiel mia tema officiel naza na moko ya baresponsable oyo baza awa na kati ya église na biso pasteur bonjour bonjour ndeko komo pasteur journaliste komo nanga ndeko pasteur ndache mwamba mwamba naza pasteur na église oyo eza une communauté ya ba église ya ba frères menonis dali tu wana molongo ba église ya ba protestants ba benga l'église ya mission mais oza bazolanda yo balando siko vraiment na partout dans le monde na occasion ya un an ba mo autorité ba mo autorité ba boko sumba ba sanga ba ba mela na suka bitumbe bima ba boy ko sala fête parce que na fête za na suka na ngobi tumba ko mona ba meli masanga ba sali ba désordre
ba kaniseli ba mama ya veuve ba mama bazanga mibali impressionnant nos anini na kaniswa. D'abord Laurel Bosso tozo pesa un grand merci na comité ba mama autorité oyo eza na kati na bango mama Kabibi, mama Godlive Muzinga, mama Odette, mama Solange, mama Nancy, mama Cécile na mama Maminzao. To pesa bango un grand merci. Oyo ba sali c'est pour la toute première fois que mon abattoir na poto au balingaka ko sala viva balingaka bilamba balingaka ko se divertir mais pour la toute première fois on voit une organisation ya ba mama bazaka na poto bakanisi ko lia na bandeko na bango bazala Congo particulièrement classe sociale ezaka classe sociale ya passe ba veuve na ba orphelin donc ya liboso comme ça en Nzambe c'est pour la toute première fois na mona acte ya miséricorde d'aboyer j'ai dit Nzambe pambola bango apambola bango ko leka oyo ba pesi eza mukie mais Nzambe pesa bango ebele parce que bazui ebele oyo ba sali ko leka lisusu ko leka mais ba mamo bazui moi loko moi soso moi loso moi sucré oyo bazui bango ba monique ça ba sali mukie mais ba sali loko munene ba mama na ba ozala redevable pa na bango Nzambe vraiment pambola bango makasi ko leka ona ko singa pa na bango ezala mbala liboso mezambala sokate et continuer ko sala ka boye ba pensaka parce que bible dit oyo azo pesa azo leisa veuve azo leisa orphelin ao defisa Nzambe lokola ba defisa Nzambe Nzambe azala ka mobali ya ba veuve azala ka soutien papa ya ba orphelin Nzambe ana pambola bango koleka. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa journaliste. Merci beaucoup mon pasteur Lobby et coaching live vraiment donc et puis la motema ba autorité nzamba pambola bino nzamba ba xebele ebele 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 na misala na makambo tout ba activité tout boza na okuna na poto abattre la bino contre ba pandémie ya coronavirus parce que toyebi ndenge zo sala na poto kuna nzambe pena na obosali ako épargner famille misala na bino a kopambola bino tu tokomi na suka Fenek Mokonzi na bosani eloko musomba mama moko mama autorité mama Kabibi nzamba pambola la présidente mama Kabibi mwamba na mo la vice présidente mama na Mokonzi mama Godelive Muzinga ba mama tu vraiment na remercier bino ezala mbala suka te ezala zala pena ba action humanitaire ya boende toza na posa na yango na kati ya mboka na biso tokutana mbala sima soki kola zongite tokomona lisusu Fenek Mokonzi bye bye Karine Mokonzi la baronne.